Bokota ye, bokota, bokota, bokota la famille, boya kokota awa. Makambo, makambo la famille, ka nde tobetaka lisolo ya somo ya somo. E Grace Fita, bato ya SB na kindumba. Bana wana kindumba moko ya kosakana te la famille. Tobetelaka bino awa lisolo ke biso famille libota. Biso ezalaka libala. Biso famille libota ezalaka nanu libala. Biso famille libota bokomona ete bokokuta pe te na kindumba te. Biso le libala nanu pe respect evanda. Ba voisin na biso kindumba la famille oyo baza nango bokotikala kondima te. Ba voisin na biso baza na kindumba moko la famille bokotikala penza kondima te. Kindumba ya degre moko ya kosakana te. Kindumba ya niveau moko ya kosakana te la famille. Awa ekomi makambo ya kobimaka na mibala ya batu. Awa ekomi makambo sikoyo ntango babimi bimi na mibala ya batu balingi sikoyo lelo baya kobimisa bapapa ya batu na pwasa. Bandeko na nga boya kotala boya koyoka ye. Ah makambo. Makambo ya ba voisin na biso kindumba. Après ba video ya Nchel mosusu kobima ba video ya mutakala oyo babengaka chef ba video na ye eutaki kobima la famille toye kolala kolamuka ka boye awa lisusu ekomi makambo ya hey, Nzambe na lola awa ekomi lisusu makambo ya bato mosusu bazobimaka na ba homme marie balingi ba homme marie bapesa bango mbongo basomba mituka encore kuna eza nango bisika ya chantage eza nango bisika ya concurrence eza nango bisika ya kindumba ndenge ezalaki mutu na mutu alingaka toujours alakisa niveau na ye yango nga na préféré na nga bana na biso ya famille libota na préféré na nga bana na biso oyo babengaka ya likolo pete ya likolo kilo plutôt na préféré bango po toyebi ke kuna tokolala tokolamukaka tokotikala komonaka mutakala ebima te me ya ba oyo banchel Nzambe toyoka nanu nene ya ye kopapola bango awa. Business class eza na sens mobali aboyi 2 jours après Grace fille azui nzoka nde afilmaka tata ya batu mitaka azui atindeli mobali photo na ye ya mutaka oyo so opesi nga te na ko publier yo mobali toka liboso amoni yango ah Grace Vita nzoka nde azwaki ayibaki ti numero mobali aza marie ayibaki numero ya mwasi ya ndaku ya papa wana aza na prison makala Grace Vita atindeli mobali na musala atindeli mwasi ya mobali muta ndenge bazosala ye na mobali mwasi azongiseli yango mobali mobali alobi madame j'arrive on va en parler esili wana te aye susu kotindela mwasi ya mobali ayotindela susu mwasi ya mobali mutakala ndenge a video nde mobali na alali mutakala na ndaku na ye mwasi ya mobali nde toloba boye aza na coma mwasi ya mobali asali crise coma nde toloba boye mwasi wana aza na coma na hôpital Diamant. Atindeli mobali photo na ye ya mutaka oyo so opesi nga te na ko publier yo mobali toka liboso amoni yango ah Grace Vita nzoka nde azwaki ayibaki ti numero mobali aza marie ayibaki numero ya mwasi ya ndaku ya papa wana aza na prison makala Grace Vita atindeli mobali na musala atindeli mwasi ya mobali muta ndenge bazosala ye na mobali mwasi azongiseli yango mobali mobali alobi madame j'arrive on va en parler esili wana te aye susu kotindela mwasi ya mobali ayotindela susu mwasi ya mobali mutakala ndenge a video nde mobali na alali mutakala na ndaku na ye mwasi ya mobali nde toloba boye aza na coma mwasi ya mobali asali crise coma nde toloba boye mwasi wana aza na coma na hôpital Diamant. Ti bouchon oyo babwaki yango wapi? Prison ya Makala depuis hier soir asali eloko chantage ko filmer mutu mutakala sans consentement na ye eza eloko epo okomi osali chantage ko filmer mutu mutakala sans ayeba après okomi osali chantage otindeli yango ti mwasi na ye ya ndaku. Que soki apesi yo 30.000 $ te, oko publier mitaka na ye. Matière eza boye. Boyebi bango nde balingaka matalana. Boyebi ke bango balingaka vie d'elite. Faut balataka chaque jour, ba changeaka bilamba chaque jour. Babi kuna soki oza ndumba te eza place na yo te po kuna faut ozala ndumba po faut ozala na bilamba faut ozala na bakabelo faut ozala nyonso. Grace Fit abimaka na un homme marié basali na ye 3 ans. Homme marié oyo aremerciaki na nini na bango wana bandumba basalaki SB Bachel. Grace Fita mobali wana moto afutelaki ye ndako, moto atangisaka mwana na ye. Bomona nde nalobaka bino ba Habacuc bokobomisa bana wana, bokosimbisa bango bakisi. Aza na prison ya Makala depuis hier soir, asali eloko chantage. Ko filmer mutu mutakala sans consentement na ye eza eloko epuis okomi osali chantage. Ko filmer mutu mutakala sans ayeba après okomi osali chantage otindeli yango ti mwasi na ye ya ndaku que soki apesi yo 30.000 $ te oko publier mitaka na ye. Matière eza boye. Boyebi bango nde balingaka matalana. Boyebi ke bango balingaka vie d'elite. Faut balataka chaque jour, ba changeaka bilamba chaque jour. Babi kuna soki oza ndumba te eza place na yo te po kuna faut ozala ndumba po faut ozala na bilamba, faut ozala na bakabelo, faut ozala nyonso. Grace Fit abimaka na un homme marié basali na ye 3 ans. Homme marié oyo aremerciaki na nini na bango wana bandumba basalaki SB Bachel. Grace Fita mobali wana moto afutelaki ye ndako, moto atangisaka mwana na ye. Bomona nde nalobaka bino ba Habacuc bokobomisa bana wana, bokosimbisa bango bakisi. Mobali dejà aofutela yo ndako, azozwa mwana na yo en charge, mais comme c'est pas suffisant po bino bolingaka makambo ya minene, Grade Fit avandisi mobali, oh ozala na mbongo pesa nga 30.000 ka. Mobali alobi 30.000 ka pona? Oh non, parce que faut nasomba voiture, faut tozokende spectacle. Mobali alobi eh, ezala ata mbongo mpona makambo ya important te, to olingi ofongola eloko moko boye, olingi osala business moko boye important mpona voiture na mpona bookende spectacle, faut ofuta business class, eza na sens. Mobali aboyi. 2 jours après, Grace Fit azwi nzoka nde afilmaka tata ya bato mitaka, azwi atindeli mobali photo na ye ya mutaka. Oyo so opesi nga te na kopublier yo. Mobali toka liboso amoni yango, ah Grace Fita nzoka nde azwaki ayibaki ti numero. Mobali aza marié, ayibaki numero ya mwasi ya ndaku ya papa wana aza na prison Makala. Grace Fitness class eza na sens. Mobali aboyi. 2 jours après, Grace Fit azwi nzoka nde afilmaka tata ya bato mitaka, azwi atindeli mobali photo na ye ya mutaka. Oyo so opesi nga te na kopublier yo. Mobali toka liboso amoni yango, ah Grace Fita nzoka nde azwaki ayibaki ti numero. Mobali aza marié, ayibaki numero ya mwasi ya ndaku ya papa wana aza na prison Makala. Grace Fita atindeli mobali na mosala, atindeli mwasi ya mobali ndenge bazosala ye na mobali. Mwasi azongiseli yango mobali, mobali alobi madame j'arrive, on va en parler. Esili wana te. Aye susu kotindela mwasi ya mobali. Moko nanga etikali. Voilà. Pesa ngai na eke nani? Ayotindela susu mwasi ya mobali mutakala ndenge a video nde mobali na alali mutakala na ndaku na ye. Mwasi ya mobali nde toloba boye aza na coma. Mwasi ya mobali asali crise. Coma nde toloba boye mwasi wana aza na coma na hopital diamant. Kaka. Nakofongola mino ti bouchon ya babwaki ngai. Na prison ya makala depuis hier soir asali eloko chantage. Ko filmer mutu mutakala sans consentiment na ye eza eloko epuis okomi osali chantage. Ko filmer mutu mutakala sans ayeba après okomi osali chantage otindeli yango ti mwasi na ye ya ndaku ke soki apesi yo 30.000 dollars te oko publier mitaka na ye. Matière eza boye. Boyebi bango nde balingaka matalana. Boyebi ke bango balingaka vie d'elite. Faut balataka chaque jour, bachangeaka bilamba chaque jour. Babi kuna soki oza ndumba te eza place na yo te, po kuna faut ozala ndumba, po faut ozala na bilamba, faut ozala na bakabelo, faut ozala nyonso. Grace Fit abimaka na un homme marie, basali na ye 3 ans. Homme marie oyo a remerciaki na, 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 na nini na bango wana bandumba basalaki SB, SB Bachel. Grace Fita mobali wana moto afutelaki ye ndako, moto atangisaka mwana na ye. Bomona nde nalobaka bino ba Habacuc bokobomisa bana wana, bokosimbisa bango bakisi. J'espère que bouti kolanda bandeko na nga affaire ya banchel oyo affaire ya bandumba oyo la famille eza ka pasi bomoni bisika ka bandumba bazalaka banchel bazalaka bandeko na nga ezalaka ka bisika moko ya baconcurrence ezanga mutu ezalaka ka bisika moko oyo nga nde nalataki bien oyo soki ake kosomba kabelo ozotalela yango ka boye yo mpe okende kosomba soki oyo batiekelaki ye crayon boye yo mpe ozotalela nga mpe bakende otia nga ka crayon boye na oyeba te bana ya lelo oyo bana oyo bandeko na nga bana moko kindumba ya kosakana te bana moko bakomi koyokisa bato soni maison ya bandumba e nzambe na lola eh, mpo na nini kokitisaka nini maison ya moninga boye Mpo na nini koya kokitisaka maison ya baninga boye ata bino moko? Boye kosala mosala to boyaka na bino kindumba? Eh? Na kilelo oyo boyelaki mosala to boyelaki na bino kindumba? Boya nanu koloba makambo ya soni, makambo ya pasi, makambo ya mawa, babiloko mosusu ifo tolobaka. Bokomi koyokisa na communauté na biso ya ba Congolais soni. Bokomi koyokisa communaute na biso congolaise soni. Na ba place mosusu awa kutu ata moyen biso totambolaka eza te. Soki batali ka eh ba congolais eh pays na bango pays moko ya ba ndumba parce que eza na groupe moko bazosala kindumba moko pas possible. Kindumba moko. Ya sika eyee ya kitoko eyee batoto ya katanga batoto ya lubumbashi gersh gersh biashara aye na makambo ya sika makambo ya moto moto makambo ya kilikili ka nde tobetaka lisolo awa mituka nde mituka oza na posa osomba mutuka eh, ka nde boyebi benga gersh biashara Bisika mituka ya kalite ya kitoko, ba mituka oyo ezotambola na kitoko nyonso ezali. Ka nde nayebisaka bino toujours et, et, et encore, ebele ya bato batekaka mituka, ebele ya bato batekaka kalite te, mais moke kaka nde batekaka kalite. Chez Gersom Biashara, c'est la. Qualité, hein? Kande boyebi bandeko na nga, bamituka ya sika, bamituka ya kitoko, bamituka oyo ezotambola na kitoko nyonso. Soki omati na mutuka oyo yo moko osepeli, soki omati na mutuka oyo yo moko oyoki yoka gu, tala soin, tala sebene, mituka kitoko oyo wapi, hein? Numero na biso yango wana. Oza na besoin ya mutuka, oza na besoin osomba camion na yo, osomba taxi na yo, osomba Dubai na yo, osomba Rosa, ba qualité do ba sorte nyonso ya mituka eza nango kaka na Gersh Biashara. Kuna qualité, kuna biloko ya kitoko, kuna biloko ya mafuta. Kande bomona awa Gersh Biashara Tokos. Gersh Biashara, c'est la qualité. Gersh Biashara, bisika masolo ya kitoko.